La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta. Salut, bonjour à tous, mbote bandeko nanga, mbote bandeko bulandara Irsil Botelo la TV, mbote esika nyonso e zwami bino. Bandeko nanga toye ko bumela te toye na mwa likambo moko ya mukie pona ko korje kaka bandeko o bazo linga mwa ko bebisa mwa likambango pona ko korje kaka bandeko o bazo panza vraiment mwa sango moko ya mabe pona dakosta na mwa sina e tope na ada ilunga. Boroka mo likambango ekoti ada ilunga ndenge nini boroka mo boloba ndenge nini affaire ya Dakosta na mwasi na ye ekoti ada ilunga. En tout cas ba video ezali ba photo ezali ba video penza ezali ya mwasi ya Dakosta o ba uteki ko boyana na ye na ada ilunga. Epesi somo bandeko nanga epesi mwanzo to makamanzo to malili nde to lobaka na lingala na biso penza ya ba Kongole epesi mwanzo to malili. Koka mo kaka en tout cas to kamwe kakapo komona vraiment mwasi ya Dakosta na ada ilunga ekamusi batu e bele. Alors on a pesi bino mbote bandeko bolandaka Irsil Botelo la TV mbote esika nyonso bozali mbote na bandaku na bino mbote na mabota na bino mbote na mabala na bino mbote partout oyo bozali kaka nde Irsil Botelo la TV alobaka na system muka bien sûr ezambala no ya liboso koti na chaîne na biso. En tout cas si c'est la première fois que vous visitez Irsil Botelo la TV ndeko mama ndeko papa esika nyonso zali o s'abonner o commenter o liker o partager. Ba partage na bino to lingarango po ba partage na bino nde esala ka biso to zala. Alors ndeko nanga partager biso na Facebook, partager na WhatsApp, partager na Messenger, partager biso vraiment et pa nyonso oyo video oyo ekokomela bandeko ebele baluka koyeba koyeba penza likambango avant batu balobela lobela likambango ezo senga tuluka toyeba vérité ya likambu yango. Souvent batebele bayebi vérité te mais bazolingaka koyaka koloba pona kotia mwa trouble pona kotia mwa désordre kana likambango bino boyebi kaka peuple congolais ndenge geto zalaka. Bandeko nanga likambu nini oyo ekomeli Dakosta na mwasi na ye na si toyaki deja awa na Irsil Botelo la TV toyaki vraiment na explication o ezalaki bongo explication claire. Oyo Irsil Botelo la TV ayaki nango pona ko expliquer na batu nyoso o balandaka ye na batu nyoso o balingaka ye toyaki vraiment na explication claire pona ko expliquer likambu ya Dakosta na mwasi na ye. Lelo bato ebele kamusi bato ebele lelo bato ebele vraiment ba discuter lelo bato ebele bazu ba confusion par rapport ya Dakosta ndenge tomoni ba video ya mwasi ya Dakosta e circuler na comédien na biso Ada Ilunga. Ada Ilunga aza comédien ya mboka na biso na assure a outi pe ko jouer na famille Libota a joue a kapé aza pe na chaîne na ye moko oyo akota ka ba théâtre na ye. Ada aza comédien a lelote aza comédien o batu ebele ba ebi Ada Ilunga. Donc aza comédien moko o ya yebani vraiment na batu bele bate bele o tozawa ba o bolanda biso bate bele tozawa toyebi Ada Ilunga. Alors toyebi ye vraiment na batu e bele. Alors likambu ya Dakosta na mwasi na ye tozo yebate toya ko expliquer ngo na ndenge na jar nini lisu toya na ngo na internet pour que batu ba comprendre likambu ya Dakosta na mwasi na ye. Bandeko nanga Dakosta tanga bala ki ba video ezali ya malonga ya kitoko o batebele batali ba video na omona ka kutu na Facebook ezo circuler ke te couple o peneza ki bien pona ni bakabwani ba video ya kitoko pa ba video pene ya kitoko ezali ba video penze ya bien wana o perso ki botali olobi po ani bakabwani yo po kamwende nga pena okamwa donc soki pena otali ba video okamwe bison so tozo kamwa ka likambango.
ba vidéo a bien ezali kutu e na bato ba bimisa ki ba vidéo wana balobi a te il faut to bonde la pona da costa na mwasi na mwasi na ye ba zonga na bato bele baloba ki yango bato bele ba bimisa ki ba vidéo wana pona koloba likambo wana Mamae 2024 Gavker to yelibino solution pour ba problème ya trompe fibrome myome kyste règle abondante Gavker to salina solution yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker ko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine ma papa to bosani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis bosaya mwasi e kimayo qui mobile et telemaka bien te awa yoka yango et telemi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit à solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talandenga bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire Yeah. Osalina problème ya hémorroïdes interne topé externe papa maman kaka na deux jours ya pamba omoni changement total pona maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa osalina solution moko durable ba produit na biso nyoso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo alors koboya na ya lor na da costa Ezate ke o internet mute bweni si bango. Koboye na ya lor na da costa ba bweni ki na bango deja. Lor na da costa. En tout cas, nazo explique bien likambo malembe malembe. Tito ya kokoma na epai wapi o bango mibale ba kutani da nani. Ada ilunga na mwasi ya da costa. Lor ba bweni na mobali na ye, ba bweni na mobali na ye kala. Afin babala na baume la ki da costa na mwasi na eva babala na basali soki 8 ans soki 10 ans ndeto zoloba na ki chéri na ki fiancé écoutez mais na ki chéri soki 8 ans to 10 ans ndeto zoyo kabat basoloba baume la ki makasi da costa na mwasi ne baume la pour que baya kokuta na lelo baya kobalana mais chose grave 10 ans na ki chéri Ina nina ndaka libala ekufi. Eza likambo elekeli batu ebele. Elekeli batu ebele. Totala meme na rezo sosyo. Ena batu msu ba oko mango meme na rezo sosyo batu ebele. Ba olo bake mamo Livi pardo kokote. Mama Denise pardo kokote. Labiso likambo tepo da costa na mwasi na eba zongana. Batu ba olo bango na TikTok. Pourquoi batu ba olo bango po batu ba yebi couple wana ndenge ezalaki. Batu ba yebi couple wana nde ba pesa kapena elengi na rezo sosyo. Batu ba yebi couple wana bate bele ba eza couple moko o bate bele ba sepela nango. O batu ebele ba sepela nango. Alors lelo bande konanga makambu eyeko bima ba foto ebimi. Nani abimisi ba foto ya Ada Ilunga na mwasi ya da costa. Eza vraiment mystique. Eza vraiment likambo moko oyo ezo kamusa bato. Alors bande ko bino mo boyebi ici botel la TV lo baraso eza mbalanwa liboso koti o s'abonner donc bande ko bo visiter chaîne na biso na mokolo lelo o s'abonner tango zo s'abonner ko bosa na te cliquer sur la cloche de notification. Donc finir la biso cloche de notification pour que prochainement tango to royana ba émission na biso ba analyse na biso o zo yango esika nyoso o kozala. Yango to lobi bande ko nanga o koti na ici botel la TV ko hésiter te fina cloche ya notification fina cloche ya notification eko sunga mbalasima oko mona bimisyon nyoso toko kotisa awa alors bandeko nyoso bolanda biso ba obo komela biso ba obo pesa biso ba conseil ba o nyoso bozo komela biso bozo pesa ba conseil en tout cas nzambe a
pambola bino balobi lisapi moko sokola kelongite mayele ya yo yanga ikotambusa musala bi alors merci na bandeko bozo pesara biso ba conseil na ba o bozo pesara biso ba idée nzamba lola a pambola bino boza vraiment ebele o bolinga irsil botel la tv alors mekaka ko partager lengai émission o partager le biso penza na ba plateforme nyonso partager na Facebook, partager na Messenger, partager biso na WhatsApp, partager vraiment partout, tindela bandeko lien bayeba eloko nini oyo e izo. Donc toloba ki tindela bandeko lien partager pour que bandeko nyonso bayeba eloko nini oyo e izo leka. Po ba faire à réseaux sociaux oyo réseaux sociaux e belé ezo bebisa ba réputation à bato bato e belé ba réputation zo beba na réseaux sociaux et na bato mususu aye bine véritable likambute mais comme a Monica ba photo comme a Monica ba vidéo aye pe na internet a lobby pe na ndenge na ye comme a moni ba photo a moni ba vidéo abimi pe na ndenge na ye aye koloba sans que aye ba likambu yango eza nini alors après ba vidéo oyo mwasi da Costa ebimi o ba vidéo o mwasi da Costa ataki na compte na ye moko e pa yo pindenga kendaki ko rendre a da visite ba kutana ke sika moko boye nande bakanga ki ba photo eza na bato bele ba sepela ki na ba photo wana te nde bato baye ko commenter bato baye koloba mais to bosani ke a da ilunga Ada ilunga na bozo mona na da Costa baza ba kolega musala bango mi bale basala musala moko do da Costa ada pa ko beng sape mosa da Costa pou ka solo la naye ate ya yepe par rapport ya mabolingo na bango par rapport a bolingo ya da Costa na lor ndenge kabwana lelo soki lor azo ki video wana taki na compte na ye ya TikTok at peut-être ye lor atela ki ona ndenga mabe peut-être ye lor atela ki ona boule ke esali sa da Costa e ayo kasoki zuwa peut-être ye lor atela ki ona boule ke da Costa yo kasoki mabe ayo kasoki ndenge nini msoza ye ndenga atela ki ango ye akanisa ki peut-être ndenge na ya bulali na bandenge na ye me bandenge na ye eza bandenge oyo da Costa zweli ango te Tomona ki après vidéo wana nde e akosala ke da Costa abimisa vidéo moko na internet ayaki asala ki vidéo moko za na kata mutu ka seka ki aloba loba we singela ki aloba mais totika kolatisa ada ilunga ber ada kokite akomitina ni vasa la bemba bani ba vidéo na ba chaîne na nani na TikTok na ye do totika kolatisa ada ilunga ber ada bimane mwasa da Costa na buli nini ada olinga mwasa da Costa na buli ni eske ye ada aibite ke wana mwasa da Costa eske ye ada aibite ke wana penal lor za mwasa da Costa aibike lor za mwasa da Costa ada aibike nyoso ezo leka na internet mu pepe nyoso ezo kende ke zongi makambo nyoso ezo loba na internet o aleka ki azongi saki asala ki bo asala ki nyoso ne loba na internet ada ilunga oyo kamo ada ilunga talango alors a quoi bon o ada oya aya olinga lisusu mwasa da Costa o ada oya aya olinga su lor même lor ye moko aza kizengite po ya kolinga ada aza kizengite po ya kolinga ada alors totika ko luka mwa ko memela bango so yimo eloko mo o tolinga to memela bango eza vraiment kitoko te bien sûr ba photo e bimi na ba pochon moko mabe ba to alubi ke non lor alinga suki sa ada e alinga suki sa da Costa alinga memela da Costa so yindenge nini bango mi baleso ba kabwana so etanga me bazongana mais so etanga me bazongana bango te bazongana pete soki balo elobama ki ka bango mi bale bazonga na to mona bango na internet to sepela so to moni bango bale bazonga ni po bolingo na bango basali 10 ans na relation soki 10 ans na relation inane alibala eza pena impossible mais eloko moko obiso to yeba te bomoni diable diable nga mabala te e ana ba fami musu bana bitumba baseliba e ana ba fami musu pe bana bitumba makasi ya baseliba mais moyebo comprendre ngo ezate bo comprendre ngote omona ka muto abali libala papa esimbite oyebate libala esimbite po ani bidi bo kasaka loko mwasa za mabe mobala za mabe mwasa za mabe me boyebate msusu bitumbela ndi bango bitumba selibela ndi bango do moye bavanda ensemble ezate bablo msuto kanisa ko ezala kana famia basi omwasi biloko ane koma kana famia mwasi te ezala katina famia mibali Et na ba mibali musu ba deklara ye ka ko bala te. Ba mibali bele ba deklara ba vina ba onke o nda zabu ya ko bala te. Ba basi bele ba deklara ba vina ba onke. To ucho mona Frida.
Frida ya mwasi ya nani ya Dola Star auto bala a bala pas même une semaine ya nini une semaine libala Frida auto tika biso to to monango bola ndaka o dola a lekisi o dola salibe ma blom soso landi o monake esa baba ya ba maba famille. Ya mamba ba fami, da costa vena mo si na epe na ba vandita mulai na ki chéri, ba boya na kite, me ba ya nanda ka libala e simbite ba boya ni. Donc eza na oma kambu, oyo ele kakanango. Totika kolati sa batunyo so ber. Totika keso bomoni, mwasa da costa bomoni ena komedien, boyo lati sa komedien wana ber. Bolete nani, da costa ber par rapport a nini. Nani boleta nani ada ilunga ber par rapport a nini. O ada ilunga lelo aola ta ber ya da costa. O ada ilunga lelo komo kende bwe ada kutu abeti muningane musinjo. Ada obeta da costa musinjo. Nani bimbo kasa ada za na mwasi te ape na mwasi na e. Enju tomo na epa obala lukwa baninga. Tomo na epa obala lukwa baninga. Alo bandeko nanga. Toza la vraiment na mutema pe malamu totika penza ko totika pena mwa ko landela likambango esa pe kitoko te esa la vraiment kitoko te lelo mwa sa da costa soka yebaki ka obima na adalinga ya otsa ba photo na internet te alinga ya otsa ba photo na internet to mo na ba commentaire ba tebele ba okina ba ko finga e ba to azo finga e me bo perdre na bino kata po soki ye mo ko yebaki ke azara mwa sa da costa na nzimite ke alinga ka ozo ba photo aya otsa ba photo na internet na nzimite alinga linga même pas ko ya posta on internet mais soka posta ngo po ayebi ke likambu ezate yango bomoni ye aye a posta libala ezali ezelo kwa masekite babala na ki esimbite bakabwani pour le reste nzambe nda yebi pour le reste nzambe nda yebi alors toti kana biso ko mi boma ka pamba ko ya likambu ko ya koloba ko ya soki ndeni ko ya ko finga boti kana mi ko finga mafinga na so bozo finga ada msu ye moda koste sikaza alo seka na ye. To finga ada ilunga me msu da koste sikaza alo seka na ye. Po yenda ebi verite. Ahibi ke te, ezana ngo relasho bolingo na kati te. Ahibi ke te, master nanga ko sala bo ete. Ahibi ke te, ate, ada ate jame. Ye mokwa ebi. Alors to tika eza vroma kitoko mingi te. Merci na bato bolanda Irsel Botelo la TV na ye ki penza po na kolobila likambo po tomoni ba mafinga eke zongi kuna ada memi problem lokwa so likamba nwe za nini. Alors ndeko koti na Irsel Botelo la TV o sabono komanto like o partaje nzambe a pambola biso bye. Mamae 2024 Gavker to yelibino solution bon aba problème ya trompe fibrome myome kyste règle abondante Gavker to salina solution yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker ko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine ma papa to bosani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis bossa ya mwasi e kimayo qui m'a pas dit que le maca bien te awa yoka yango et telemi et bongo oyo et tali l'oposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit à solo teint uniforme na 5 jours ya pamba au teli talendenga bimi qui toko na feti tozalina gamme complet ya copacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Au salina problème y'a hémorroïdes interne, topé externe, papa, maman, kakana, des jours y'a pamba, au moni changement total. Bon maladie y'a tension, diabète, AVC, topé obésité, lobico et zali, perte de poids, sans oko ta salle des sports. Qui si y'a injection, pe comprimé, na Gavke, bicalibela, olingi okima, suki pe mandefu, y'a pembe, benga biso na lombango, po awa, au salina solution moko durable. Ba produit na biso nyoso ezali 100% naturel. Pe e salemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo.
La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta.